bango ba créer eloko bomoni ba créer na prison. Comment évasion le cas la prison ba pesa ka ordre eza constitution na niveau ya constitution na biso. Prisonnier nyonso oyo aza na prison soko alingi kima soko ba bomi akendaka perte. Tout ça na bino analyse muke. Comment ba prisonnier bakufi na kati ya prison ifaki bakufa libanda soko ba okima. Donc elingane ezala bien. Ba prisonnier ba bimi bazobeta bon parce que ba policier ba soda ba libanda et FARDC kenge la prison sécurité za libanda. Tout le monde dans la kati ya prison sont des prisonniers. Na ba o sa misala ya administration. Comment ba prisonnier bakufi na kati ya prison aussi lota soda na arme akota na kati ya prison te. Imaginez-vous, bandeko nanga ba diaspora au bozorata Rolanda biso, bo comprendre de loko. Pour comprendre que non, scénario le qui na prison. Complicité. Ba Franck Diongo ba yebi yango. Joseph Kabila ayebi yango. Mission na bango ezalaki, c'est vérité to luki to yeba. Ba Congolais ba kangi munoko ba boyi vérité. Mais Dieu est bon. Un étranger, si c'est Burundais ou Moutoumou Azayana, de apesi ba révélation. Sur réellement, gouvernement nabiso, ezaki na problème, y a ba prisonnier. Yebisangai, batiki pavillon 8, ou ezana ba grand politicien, pavillon 1. Pona kokende ko bomaka bana bato bakota ba pri. Oh Kabila kanga ba dossier bena ba dossier lipa abundaki parce que majorité bana na bakufu bakoti ba prison na tango ya Kabila. Poso zuba na biso bakuluna na tango époque Félix Antoine Tshisekedi belé bakeka nya makasisi. Yozo mona bakeye belé. Ba prisonnier belo mun bala makala na bana na tango ya Kabila. Yango mone initiative notre ministre de justice azwaki ye moko bando kita na prison po atala ka par ka baka oza baka moko bombo babima bakende. Bobo seni masolo molier. Mama na mwana babundi po na matembela bambi mama libanga zoki mwana kota makala. Bobo seni ba dossier na kaka lelo 5 à 6 ans boko mo bosana Franck Diongo. Yo lela na kati ya prison. Franck Diongo lela to va no boy. O lela. Ba scénario o Kabila sali yo lelo Franck Diongo ngo balolango olatango notre président. Na ebiso Franck Diongo tu auras des problèmes très sérieux dans la République démocratique du Congo. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Na bande gonyo so bozu li baku Rolanda biso par la voie internet. Boza ibele TV moko botondi pona Rolanda o ya bino ndeko Redi Balunga. L'enfant terrible blindé tout ça na bino décryptage d'actualité na moni na France, précisément à Paris, mon grand frère propre Yuyu Kabwiku, où il y a mon corps, il y a ma partenaire, il y a La Voix Céleste, il y a Piso Bambote Place aux Ali. Pourquoi pas Jocelyne Balonga, ma petite sœur propre, na Bananyoso Obolandarabiso, na Pesibino Bambote, mon partenaire privilégié en République démocratique du Congo, Steve Moutou, na Pesio Bambote Place aux Ali. Pourquoi pas notre DG Alvin Beya, Bambote Place aux Ali, et puis mon coordinateur Moïse Maoka, Antibal, Tolobate, malgré tout, nous autres toujours à un hôpital, quand tu es bino bateau, bazan numéro nae, bon mekepe go bengae, so bo bengi, brozo madame nae, pour solola, pour boiba évolution, il y a santé, il y a Antibal. 42 to Sarabino. Les loto ya kito sola masolo etali politique ya République démocratique du Congo. Tozana 2 points oyoyo to ya kito sola na ordre du jour ya lelo. Premier point to sola na bino bayi congolais Franck Diongo et Jean-Claude Vwemba. Franck Diongo, Jean-Claude Vwemba nande tolo banabino awawa ba précipité kokende na Nations Unies. Bogoye ba awa ba précipité kokende kofunda nani na niveau ya Nations Unies. Kaka na kati ya émission oyo
bokoyeba ba réalité comment politique ya République démocratique du Congo ndenge ezokendele. Deuxième point sur le dossier Mwanga Chouchou. Évasion salami na plusieurs makala boki ba rimer Mwanga Chouchou akimi aza na niveau ya Rwanda. Est-ce que l'enfant terrible akende ko sa ba investigation pour aille la bino vérité boye ba réalité? Est-ce que Mwanga Chouchou aza na Rwanda to aza toujours na République démocratique du Congo? Et puis pour te clôturer sur la point IDPS, bon qui rencontre il y a secrétaire général Augustin Kabouya na Deo Bizougou et pas ya maman Max Kassel. Ande boye ba quelques détails. To komi wapi, tozo kendi wapi et puis to kosuka wapi. Car ande to lubaka lola eza kofuta nzambe ya boye to kozwaye wapi. To kozwaye toujours na ba comportement na biso, to kozwaye toujours na malamu tozo sa les places ya batu. Tokozwe toujours na respect ya oyoyo di commandement ezosenga biso. Sans plus tarder, dès qu'on a observé nos premiers points, toujours dans le point, il y a Franck Diongo, Jean-Claude Vouembois, na niveau ya Nations Unies. D'abord, point oyo soro na zuito solango, na lingina tali sabino de quoi nous les Congolais tolingi Congo te. Biso ba Congolais tolingi Congo te. Mon grand frère propre ya Yuyu Kabwiku. Lelo oyo bino bato bovandi na Europe, na Amérique par-ci par-là, ba diaspora. Bozalaka déranger fort pour botika ba famille na bino na Congo. Mais d'autre part, ce qui progression ya Congo ezozala te parce que nous les Congolais biso moko toza ba yini ya numéro 1 ya République démocratique du Congo. Pourquoi la fin terrible à l'Obibo? Imaginez-vous, son Congo azala mutu, mais à l'obela bato balingi Congo tatuna bango déjà. Pourquoi bolinga nga ite? Lelo oyoyo, na mboka na biso République démocratique du Congo, bomoni politique oyo notre président Félix Antoine Tshisekedi asali. Chine a promettre biso que a voté pour la République démocratique du Congo a comme membre des Nations Unies na droit de l'homme. Chine a lobi voix nanga déjà na opé sabino. Ba dossier nyonso ya ba crime esalami na Congo. Tout esalami na Congo obiso toza ko accuser Rwanda. Tozo accuser la communauté internationale. Ba dossier wana nyonso bobande komona nde baza ko échapper yango na niveau ya Nations Unies. Ba sanction bimakati. RDC komaki pays moko boy oyo pays ya mwana ezanga tata. Mais nzamba sungi biso tozui président de la République oyoyo asali diplomatie pays na biso komo pesa solo ya somo na bamboka mususu et puis na ba grande puissance mususu. Na niveau ya communauté internationale tomonaka 76e Conseil des Nations Unies, notre président n'a pas choix ya assemblée ya Nations Unies asenga lobby na kosenga mikolo koya République démocratique du Congo, il faut à désigner membre naye azala parmi ba décider parce que makambo nyonso solaka na Nations Unies awa wa source nango ezalaka République démocratique du Congo surtout que sur le plan économie au monde ba pays wana nyonso bayaka koluka na Congo. Notre président a memé la bino sachet na Nations Unies. Il y a 27 blocs pétroliers. Aux ressources dans la République démocratique du Congo, ils sont non exploités. A memé la bino sachet. Il y a 3 lacs où ils ont produit gaz. Bon, on a ba président ba pays musundenge ba landa notre président Félix Antoine Tshisekedi. Les loyo na diplomatie oyo notre président Félix Tshisekedi asali et fouti ba fouille nango. Tomoni comment a géré États-Unis d'Amérique ou azali grande puissance et puis partenaire privilégié à République démocratique du Congo.
bomoni comment notre président a coincé bango ti bakomi na suka lelo au Chine a lobby ke ngai na ozala sima République démocratique du Congo et puis na ko voter na charte ya Nations Unies état que membre ya Nations Unies et puis à kota na droit de veto ya droit de l'homme. Mais tomoni des Congolais bakeiti na Nations Unies. Et puis à to sa na bino analyse Franck Diongo, Jean-Claude Mvwemba ti bakoma na Nations Unies bakende koloba que République démocratique du Congo qui jamais kokoma membre ya droit de l'homme dans les Nations Unies, c'est parce que bayebi cause en plus l'aider. Bon moni évasion sami na prison. Là to yebi sarabino, ngana mino to s'analyse wa. Bon comprendre siko banani baza source yelo kwa et puis basala kango pourquoi. Avant to kende TV et ça radio té bozo soit audio ya Franck Diongo. Ndenga zo tomboka na kati ya Nations Unies. Et bongo tozonga na bino tosala susuba analyse awa tolanda audio ya Franck Diongo. Ont-ils fermé le deuil national? Le deuil national, 2000 personnes ont été tuées. Hier on a arrêté un journaliste. On respecte les droits de l'homme? Human Rights Watch peuvent suivre ça? Un ministère international peut suivre ce discours? Un gouvernement de génocidaires. Si tu es complice, excusez-moi. On est à l'ONU, c'est un problème du pays. Donc, ils sont venus se moquer des Congolais ici. Ils ont tué 2000 personnes en prison. Ils disent qu'ils ne violent pas les droits de l'homme. Le Congo ne peut pas être membre aux Nations Unies pour les droits de l'homme. Le Congo ne peut pas être membre aux Nations Unies pour les droits de l'homme. Boka mutema ya Congolais. Boka place mutema mababa Congolais vandi. Boki Franck Diongo, c'est Franck Diongo. Papa, lelo l'enfant terrible aye ma belle lelo. Bozoe baba réalité. Et puis, non beta bordi ya Franck Diongo. Non fungwama. Ngam na la tsaï drapeau, ya RDC les robe na prison. Ngam na zwa drapeau na la tsaï. Franck Diongo boko tunaï. Ngai mnala tsaï drapeau. Ngai mnala tsaï drapeau ya RDC. Les robe ma prison makala. Avant bi ma prison makala, nazala na Franck Diongo na prison. Le no bete no masoto solo na Franck Diongo. Bon so vidéo bo kata bo tindi lai. Tozala ba Congolais kamikaze. Oh balingi Congo te. Et puis botsala mutu na bino Congo so gezaki mutu meloba. Lelo oyo nga na obanda ba prière ko senga na nzambe batu nyonso ba contre république. Ti na baza na Congo za soutien nzambe zwa mulimo na bango. So botali schéma Franck Diongo abeti. Akomi na poto a s'être programmé ye azali exilé politique. Franck Diongo akima awa basimba ete abeta mbumana déclaration ya lokuta ye mokami bimi na mboka ke na Belgique oh non na exilé politique avant évasion oyo raté et ça na prison ya makala boyoka ki kaka Franck Diongo na Pierrot Lourewa sénégalais boyoka déclaration basala balobani plus de 900 et quelques Congolais baza exilé libanda bazokima gouvernement oyoyo ezo kambama et pas Félix Antoine Tshisekedi balobi notre président aza dictateur. Donc babande kopé sa message déjà banda kala ya schéma ya cop na bango bani basala. Omoni virus à Kabila ezo est vrai bien parce que eza accompagné par ba Congolais. Virus ya koina Congo ya Kabila ezo est vrai très bien pour les accompagner par ba Congolais. Lelo oyo
baye ko comprendre source ya makambu nyonso évolution ya Congo c'est Nations Unies. Félix Antoine Tshisekedi abeti bango chaos sur le plan guerre ya Est. Sur le plan diplomatie fini bango. Si konde to ça to c'est la ka mot d'ordre na yi. Comme azoki ba accès, so apesi mot d'ordre na ba partenaire na biso to sur le niveau ya Asie, ba Chine, Russie, boyoka Kagame otsa pouwa to kolande tina Kigali. Mais pour ba affaiblir message wana to force wana, ba ye sur le plan politique na Nations Unies. Boki Frank Diongo makambo abia. Congo ekotikalaka jamais na limbolo na lingala. Ekotikalaka jamais kokoma membre ya Nations Unies na droit de l'homme. Congo esalio nini? Eloko nini ebatami na simana soko biso tokomi membre ya Nations Unies. Parce que bayebi soki tokomi membre ya Nations Unies tokomi kozwa maloba et puis droit. Notre président Félix Antoine Tshisekedi a kosala effort alongola Congo na boumbu. Oyo ba occidentaux bakanga biso. Boumbu oyo les États-Unis d'Amérique akanga biso. Maintenant, moi je viens comprendre que non. Ba travailleurs ya ba occidentaux mafieux. Ya ba congolais et ça ba Frank Diongo. Na ba Jean-Claude Vouema. Comme na kateli bino audio. Bato bola d'émission. Mon numéro c'est plus 243 85 85 29 729. Plus 243 85 85 29 729. So bobengi na otine de la bino vidéo oyo ya Frank Diongo na Jean-Claude Vouema. Boyoka ba propos ba teni na niveau ya Nations Unies. Mais non. Ah, évasion salami na prison ya Makala raté pour ba prisonnier ba bimité. Mais ba tu ba kufi na kati. Ba enquête ko salama. Et là on a tient de quoi les témoin, notre député pour ça qui accompagner na ministre ya justice. Place ya ba congolais. Oh vérité to ngato zwa. Aucun congolais oyo ayebisi biso vérité na dossier ya makambo ezoleka na prison. Tala degré basali commission ya ministre de la justice quelques députés bayeba parce que évasion soko eleka na kati ya prison eyebanaka ba prisonnier bayebaka na tie Frank Diongo témoin. Frank Diongo ayebaka problème oyo ya Mwanantemi, évasion ya Mwanantemi. Frank Diongo ayeba. Frank Diongo ayebaka yango. Tiku wana elinge salama. Objectif ezala moko. Kabila zara na objectif ba coopérer na Mwanantemi. Mwanantemi on sa ba scénario na bandikana ba ciblaka déjà ba politicien o ba obima libanda. C'était prévu ba éliminer ye Frank Diongo ba éliminer ba Christian Major Christian oyo ya dossier ya Chebeya ba éliminer Diomi Ndongala ba éliminer notre général Wazana Katanga Edi Kapen makambo na oloba Frank Diongo to solango ngana ye na kati ya cellule na ya prison na kati ya chambre ngai l'enfant terrible et puis na langa moté to ça ba communicateur belé ba koko ba antiba toke ko rendre visite abenga biso abi ba petit na ngaboya comme tozu pouvoir boya kala mingi te ba obimisa nga po bakanganga na ba effet moko naturel te ba créer langa makambo mende no bima wana esenga fona bima na ngombi le prévané bomona Frank Diongo la bimaka le kaka même pas na siège ya parti na ye même pas na famille na inde ti na ndako ya papa Etienne Tshisekedi
aleka bongo pourquoi promesse ya pesara biso ba combattre à IDPS les no bima prison bozonga inde ti et pas papa Etienne comme papa zalaka te na ken na mona mwasi et puis na mona moniero papa atika na radio na ye Franck Diongo makambo na lo babo tuna ndeko Flavien ya journaliste à parti na ye et puis ngam na epsa ndeko Flavien ko chama ko na permanence à IDPS te ndeto le kana ba obeta wataki teti ba beta kai parce que yena Nico oh maingele oh la muka maître Nico Simba bato wana maître Lokuta Nico alongwa na MLP pa Franck Diongo aleka na mission atitula papa Etienne alongola moniere abwaka na si cause au Franck Diongo abenge abengane la ye na parti na ye yango wana eza ba vérité na oyebisa bino parce que tout le monde va te na mensonge trop communication le komi ya Lokuta pour non pesa impression moko boye lokola Congo eza mboka moko boye non Congo oyo ya Kabila le père eza Congo ya Félix Antoine Tshisekedi Congo oyo ya Kabila Litombe eza Congo oyo Félix Antoine Tshisekedi ana ngoti Congo lelo eza Congo ya état de droit Congo lelo eza Congo ya koyeba ba droit ya bato vous pouvez imaginer ouais ba makambo ezo le notre président Félix Antoine Tshisekedi eza Kabila me bato ba kufa autos a trahi Kalamingita et pas à conseiller oh bazui ba communication na ba rwandais mais c'est Kabila bon et au cause a payé te pour les tolo ba communication ba rwandais Kabila za na kati na bi ke mutu moko ba la fate ba Kabila za la yo moni nanga c'est Kabila na ila biso nanga ko uta ba Burundi bananga ba biso e bananga na ila biso mais c'est Kabila Kabila mtaela biso nanga mutaela biso nanga awa c'est Kabila yango moni ba Franck Diongo ba Jean-Claude Vwemba donc bazo continuer toujours mission au Kabila tika Congo ezala verrouillé ezala toujours annoté na niveau ya Conseil de sécurité des Nations Unies mais na yebisi bino oyebi nzembo oyo baemba banguna bakoyi donc ata nini o basali suka na bango ba okweya parce que Félix Antoine Tshisekedi azora pays a dédié yango pa nzambe zéro Franck Diongo zéro o kisi batetela ke mafumbe soni na yebiso place papa Wemba zali aoyebisa de nzambe benda mulimo amuto ala ayo rejoindre ngai. Non, trop c'est trop. Toza la posa Congo fungwama. Congo me maraba dossier nango na niveau likolo ezalaka direct. Congo ko zalaka na ba intermédiaire té. Un grand pays comme République démocratique du Congo. Pays eza na ba potentialité koleka tous les pays d'Afrique. C'est la RDC. Mais bozo luka toujours souffrance ya RDC. Franck Diongo ake musika ya robenga notre président Félix Antoine Tshisekedi dictateur. Dictateur parce que alingi mboka na etro bino bosali ba haute trahison na mboka oyo. Bino bona leso boko pesa biso te. Franck Diongo nyonso oh c'est parce que ayebaka so abimi prison premier gouvernement aux ministres. Asengango voir même ministre à justice. Et puis boyoka abiso tolobe là on a quelques missions. Franck Diongo asengango pour affiner na passé. Mais o kayebaka vision amu kwa tombolo Fati Betonti. Yango bomonaka na premier mandat Fati Beton ba na affiner dans le passé te pourquoi abandon ta la titi ya Kabila. Soki nyonso oyoyo eleka na Congo Kabila azapena maboko pembe. Notre président n'a accompagné Kabila abima na Congo na porte na grande porte. Mais le lot Kabila abima na fenêtre destination Ekonia Kima pourquoi a qui comprendre que non mise à Congo c'est Joseph Kabila. Maintenant évasion raté la prison. Objectif est ça qui ni. Là va comprendre que non notre président à cause d'un niveau, il y a Nations Unies, et puis,
bakokotisa RDC membre ya droit de l'homme na Nations Unies, bango ba créer eloko bomoni ba créer na prison. Comment évasion le cas la prison ba pesa ka ordre eza constitution na niveau ya constitution na biso. Prisonnier nyonso oaza na prison soko alinga kima soko ba bomi akendaka perte. Tout ça na bino analyse muke. Comment ba prisonnier bakufi na kati ya prison ifaki bakufa libanda soko baokima. Donc elinga ezala bien. Ba prisonnier babimi bazobeta bon parce que ba policier ba soda ba libanda FARDC kenge la prison sécurité za libanda. Tout le monde dans la kati ya prison sont des prisonniers. Na ba o sa misala ya administration. Comment ba prisonnier bakufi na kati ya prison? Aussi l'autre soldat na arme akota na kati ya prison te. Imaginez-vous, bandeko nanga ba diaspora au besoin ta Hollande biso, bon comprendre loko. Pour bon comprendre que non, scénario le qui na prison. Complicité. Ba Franck Diongo ba yebi yango. Joseph Kabila ayebi yango. Mission na bango ezalaki Tshisekedi na Nations Unies ba boya kopesa ye chakwana. Mission na bango ezalaki yango wana. Ba yebi ke Tshisekedi aza mamana muto lobing so bozui su bo pesie maloba au sukola occidentaux l'histoire Congo ekendi mena bango mission na bango yango wana karto babeti yango wana Franck Diongo bi plus de 2000 personnes bakufi na kati ya prison 2000 bakufi na kati ya prison ndenge nini parce que vérité to luki to yeba ba congolais bakangi munoko baboyi vérité mais Dieu est bon. Un étranger, si c'est Burundi ou Moutoumou Azayana, de apesi ba révélation. Na vous allez payer. Bref, il paraîtrait, na même on a conditionnel parce que le dossier est en justice. Toko bando funga mabote ba ko so po ya obi maloko la otoka ke olobi boyi oyeba ke onde ni ba makambo ebele bele. Mais ngana bino to sala ka analyse. Sur réellement gouvernement na biso ezaki na problème ya ba prisonnier yebisa ngai batiki pavillon 8 o ezana ba grand politicien pavillon 1 pona ko kende ko boma kaka bana bato bakota ba o Kabila kanga ba dossier bena ba dossier lipa abundaki parce que majorité bana na bakufu bakoti ba prison na tango ya Kabila poso su bana biso bakuluna na tango époque Félix Antoine Tshisekedi belé bakeka nyama kasisi yozo mona bakeye ebele ba prisonnier belo mun bala makala na banda na tango Kabila yango mona initiative notre ministre de justice azwaki ye moko bando kita na prison po atala ka kapa ka bakawo eza bakamoka bombo babima bakende bobosa ni masolo molier mama na mwana babundi po na matembela bambi mama libanga azoki mwana kota makala bobosa ni ba dossier na kaka lelo 5 à 6 ans boko mo bosana Franck Diongo yo lela na kati ya prison Franck Diongo lela to va no boy o lela ba scénario o Kabila sali yo lelo Franck Diongo ngo balolango o latango notre président na yebiso Franck Diongo tu auras des problèmes très sérieux na République démocratique du Congo so ko si mulimo no ke même na lola papa tena o Congo kuna alobano Franck Diongo o yo sala pona mwana na ngai o mérito za même à te place ngazali Franck Diongo yo eza méchanceté eza bondoki eloko yo so sala non batu ba ko sabi loko ba kone nanga ba Burundi ba Joseph Kabila ba Tanzania ba Rwanda mais yote ba mwanga chouchou yote mais Franck Diongo nga na ebisio 0 na mission obo préparaki pour na bo bouleverser dossier donner ya diplomatie ya Mukwatombo Fati Beton na makambo etali évasion ya prison et concordé na maloba bolingaka bozwa matière batu bakufi Tshisekedi aza dictateur génocide salami mission na bino ezaki yango wana mais libungu tulu we loba koko haha o zamboka
ya Simo Kimbangu. Mboka oso bobongisa mabe Simba nango te. Simba te. Kaka nde na annoncer bino na début. Émission na biso. Deuxième point, tolobela point ya Mwanga Chouchou. Mwanga Chouchou o azala honorable na République démocratique du Congo, ngai nazaka na Congo. Totikala komo na place ba vote a été place propagande salamate o affiche boy. Tout monde a te obi Kabila Saga na biso ba congolais ba ndona ba diaspora. Kabila Saga na biso Félix Antoine Tshisekedi président. Bo mo na pena ke non. Eliezer Tamboye yo atie libaya. Bo mo ni pena ke non. Tony Mwaba ye yo atie libaya suite. Augustin Kabuya ye yo atie libaya. Mais natango Kabila. Place Obe Minako atia kandidati tomona kati. Bota ba kombo na otangela bino. Pourquoi na ponika yi? Pour totikala omona ni affiche. Secteur mon côté. Place oyo. Raymond Chibanda tomona te. Mwanga Chouchou tomona te. Lelo Mwanga Chouchou député. Nyonso na pourquoi azwa contrôle ya ba secteur miné et oyo isa na kati ya Congo. Ba rimer bolobi Mwanga Chouchou aza na Rwanda. To se poser question. Mwanga Chouchou azaka na prison ya Ndolo. Évasion salami na prison Makala. Boni eloko salami na prison Makala et puis esimbité mais mutu aza na Ndolo bokolo bakeno aza na Rwanda. Diaspora congolaise et congolais bakota kabino makambo lokuta te. Eza bilo mususu ya va bo banda ko benga bo déranger biso bo salaka analyse. Mwanga Chouchou bombino tu boyebi procès ya Mwanga Chouchou. Etikala muke bolo bapeke no mwana Christian Malanga tellement yango zana moi sika mpifo moi sika dossier wana moyebo kosa ezalaki te babandi na début ono Jean-Marc Kabundu babete masasa kima na prison voire même masa na biso communicateur bakanga Kennedy Mwetu ono Kennedy akufi na prison barime. Ok, pavillon 1, pavillon 8, on va prisonnier, ils sont bien sécurisés. Même bango ba prisonnier politicien baza kuna frangi dio ngwayebi makamna oloba. Bango mo na kati ya prison ba se sécuriser na lisusu. Po ba yebite nani to na simana bango. Yango na équipe pour confirmer bino Mwanga Chouchou aza na prison ya Ndolo. Aza na prison Ndolo. Donc, Barimer wana ya lokuta ngai la fin terrible na salaki invertication Mwanga Chouchou ana prison Ndolo. Bano to yoka ko ba obimisa barin o banani baza na prison Ndolo. O to monaki ya Christian Malanga bakanga bango wana baza na prison ya Ndolo. Et puis mission na bango évasion wana ezaki salama na prison Makala et que même na ba province. Mais esimbité basalango awa batumbi complicité directeur à prison oyo bomoni azomona nate bandeko na ngai kandi na ebise bino troisième point ezaki point IDP suffit to ça na simangonga na ngaki mpena éclaircir bino moi muke IDP ezo se comporter bien jusqu'à présent avec notre secrétaire général Augustin Kabuya. Bino bandeko boa libanda bozo ka barangi ya ba parlementaire ebele boye baka na monde ya communication so mutu moko ami kosani to ami kosi apesi information lokuta yo pe ondimi yo pe omi kosami par là na lobani na dossier ya secrétaire général Augustin Kabuya na deyo soko bizumbu so pe zaka bisuba bino moko bo comprendre que non président Félix jusqu'à présent même Deo wana donc aza même na connaissance na été aza pe na posa na été tala banda CDP ya lokuta na benga ngo lokuta pourquoi il faut boyeba CDP commission ya CDP eza commission disciplinaire ya parti eza ka constitué na tout le député
tous les sénateurs, il y a parti, tous les mandataires, tous les fédéraux, chaque province est à plus ou moins 5 personnes. Sauf au totalisant, comme à plus ou moins 200-300 personnes. Mais CDP, comme Misadeo Bisuba, na Boboto, et ça qui, il y a 60 personnes. Est-ce que l'eau quoi bongo pena, bino bandekonanga boko landango? Combien de dates au Bapesi, surtout comme vers le veille événement, bon ça a déclaration, autorité morale à Pekissi. Autorité de référence, c'est notre président. Azo Pekissa pour na faveur yanai. Bon, se poser question. Et puis, elo mon oye bisabino. Omoni famille Tshisekedi. Et bi bato nyon suboluka pouvoir ya IDPS. Ba kamikaze. Ba comprendre que no bazan esprit ya jamais kabundu. Balingara ba effacer kombo ya Tshisekedi wana na IDPS. Maintenant muto asali ke ba maintenir kombo wana. Et puis après sa famille wana valeur pour na bitumbo babunda, c'est secrétaire général Augustin Kabuya. Na meke mpe na fungula bino moi mukepi na kangi synthèse na makamba IDPS pour vous comprendre pour na ko clôturer premier point to lobelaki point ya Franck Diongo o wapi bakoti ki sungi na niveau ya conseil de sécurité. Deuxième point to lobeli point ya Mwanga Chouchou o wapi za na prison ya Ndolo jusqu'à présent barimer boyo kiza lokuta. Troisième point to lobeli point ya IDPS. Nga na binonde tokutani à la prochaine na émission Oekoya bato nyonso bolingaka la voix céleste émission no bolingaka tolo bato tolo baté notre cordon Moïse Maoka aza toujours na maladi bo contacter bo benga numéro nae o bo moni batine etando bo soyez pour bo partager nae moi tant oyo ya convalescence ne kaka ezalaka bo biso toza ba batou na tikibino awa bye tokutani à la prochaine fois. Malabango yango anaki pona confirmer bino Mwanga Chouchou aza na prison ya Ndolo, aza na prison Ndolo. Donc barimer wana ya lokuta ngai la fin terrible na salaki investigation Mwanga Chouchou a na prison Ndolo. Bano to yoka ko ba obimisa barin o banani baza na prison Ndolo. Oh, tout le monde qui a Christian Malanga, Bakanga, Bangoana, baza na prison ya Ndolo. Et puis, mission na bango évasion, na Ezaki Salama, na prison Makala, et qui même na ba province. Mais, et simbité, basalango awa batumbi, complicité, directeur à prison, oyo, bomoni, azomona nati. Bandeko nangai, Kandi na ebisebino. Troisième point, ezaki point IDPS vite tout ça na simangonga na ngaki mpena éclaircir bino moi muke IDPS ezo se comporter bien jusqu'à présent avec notre secrétaire général Augustin Kabuya. Bino bandeko boa libanda bozo ka barangi ya ba parlementaire ebele boye baka na monde ya communication so mutu moko ami kosani to ami kosi apesi information lokuta yo pe ondimi yo pe omi kosami par là na lobani na dossier ya secrétaire général Augustin Kabuya na deyo soko bizumbu soko peza bisuba bino moko bo comprendre que non président Félix jusqu'à présent même deyo wana donc aza même na connaissance na été aza pe na posa na été tala banda CDP ya lokuta na benga lokuta. Pourquoi il faut boyeba CDP commission ya CDP et ça commission disciplinaire ya parti et ça a constitué na tous les députés, tous les sénateurs ya parti, tous les mandataires, tous les fédéraux. Chaque province est à plus ou moins 5 personnes. Sauf au totalisant comme à plus ou moins 200-300 personnes. Mais CDP comme Misadeo Bisuba na Boboto et ça qui il y a 60 personnes. Est-ce que l'eau quoi bongo pena bino bandekonanga boko landango? Combien de dates au Bapesi surtout komika vers le veille événement, bon ça a déclaration autorité morale à Pekissi. Autorité de référence c'est notre président. Azo Pekissa pona faveur yanai. Bon se poser question. Et puis elo mon oye bisabino.
omoni famille Tshisekedi et bi bato nyonso boluka pouvoir ya IDPS ba kamikaze ba comprendre que no bazana esprit ya Jean-Marc Kabundu balingaka ba effacer kombo ya Tshisekedi wana na IDPS. Maintenant muto asali ke ba maintenir kombo wana et puis après sa famille wana valeur pour na bitumbo babunda c'est secrétaire général Augustin Kabuya. Na meke mpe na fungula bino moi mukepi na kangi synthèse na makamba IDPS pour vous comprendre pour na ko clôturer premier point to lobelaki point ya Franck Diongo o wapi bakoti ki sungi na niveau ya conseil de sécurité. Deuxième point to lobeli point ya Mwanga Chouchou o wapi za na prison ya Ndolo jusqu'à présent ba rimer boyo kisa lokuta. Troisième point to lobeli point ya IDPS. Nga na binonde tokutani à la prochaine na émission Oekoya bato nyonso bolingaka la voix céleste émission no bolingaka toloba to tolobate. Notre cordon Moïse Maoka aza toujours na maladie. Vous contactez, vous avez un numéro nae au bon moment batine etando. Vous reçoyez pour vous partager nae moi tant oyo ya convalescence ne kaka ezalaka. Vous biso toza babatu na tikibino awa. Bye bye tokutani à la prochaine fois.